Bonjour, bonsoir, babouné nyoso, ya Dulia Tambi TV officiel, c'est que soit Bibino. Ah, juste on a bonjour dans ta vraiment Dulia Tambi. Là, ça encourage à zo bédé na azo singa vraiment la Bino pour s'abonner massivement à la chaîne na YouTube de la Tambi TV. Chaîne la Bino, vraiment vous a vraiment informé à temps réel, 100% news parce que la Dulia Tambi TV, TV de la radio, TV de la vie. Yeah, you're so good.
Pastor, what happened to him and I don't
Ezali te so okufi kumu kutamala.
Papa Kiala, qui a ma cour,
30 minutes pour éliminer nos pieds
We'll be right back.
katikati ambayo niliweza kukula ndio kama alaki ndio pesa za kisuka ya mwana huyu asamu alaki kwa mwalimu yoso pe alaki avokat sanai kama mwalimu yoso alaki kubeba na ndio kuna maga ro ende kupeme ya ku ya kupote anga kwete harmoni na ngai na ndio kwete kwa bozunga ipre kwa neke soki ni lobi soro kuyemi makamu wa zambi kuyemi kukenya zikrasi na mama huyu yukwimi na yukano nande anakisenga wa zambi pina kwa nipatizi alisika ya raiko zambi la nasebe pese pe atika kina te kino lelonyo akupi na saka za elumbo na ye mrema mulamu na ye zae vile na kutiko luba mene misika tuwa kina papo mwana wabuka alona kala bila na kutu kuna mkunda na mwamwa wabukawane ekona ki wajosu makena ki mengai si wabukawana laki kubuka peko teka yango vema na hivyo hona kukiko nubila netina na mwona kita mungai na kubani kodota esengeli mama huyo doko nonsi nekuleka esengeli na pesa yungu hii na yungu pesa yungu mwana na nga kumwe mamu madele mbunet wana kore kupase musara mama huyo saa kiko na nga vema la zona nzima na wala kikongo kwa za kiko yenga mingi kama mzoki na ele gizi na lukala sala ngolo fara yeza bala nani ule naro kato em tino ya ku kakwe dina kwewa singa zilo Mutuana responde, mono kingal, meu sonho.
Thank you.
Yesu ndeko na boli. Yesu ndeko na boli ngoyo. Kolo to tiki nzela na biso kokende na maboko na yo tikate transporte comme ma biso nzambe tikate liboso yo zala motamu sisima lola mokengi lepe mopanzilo kwa mobasi tika makila mwana na Yesu Kristo ezingela biso nyonso ezingela mutuka ezingela nzela nyonso to kokende kolonga wa kino to kokoma na esika kokina nzoto oyo ozongi pe ya bayo nyonso to kokende nzambe zonga na biso zela kimia Mema biso zongi sa biso na kimia pe to sengi presence na yo kumela kati na biso babanda lelo lobi pe libela na kombo na Yesu Kristo amen amen Donc, on va dans la tête de la.
naturel. Artificiel et naralis. Le poumon naturel.
Thank you.
Masiya mwana na nzambe yolo baki ete likambo na likambo ezana tangu na yango vibo moya moto ezana katna bitapi misato kobota maya moto kobala ya moto pe kukufa ya moto tala libota ebele mimi kolo malelo bona kozongisa nzoto ya mama ya solo mama badeli mambo Yawe yobaki nini ete touti na mabele tokozonga na mabele zoto amoto ezali putulu yokamata ki mabele osala ki forme na moto ofula ki mupepe le souffle de vie babenga ki ye moto olobi délivrance ezali te na mukolo oyo akufa moto ndenge yo tchaki na se ntango moto fa umela 120 ans kasi natiki mama na biso Mama Madeleine maboko na yo. Tala mibu oyo batela kiye. Soki yon sambete, mama oyo linga okoma na mibu o te 102 ans. Papa bokoli, alisi, asalisi, balibota, bami de connaissance. Kote balila, kote botila, kote na bango moko. Papa tala mokolo malelo, yo zimo limo na ye, azonga na mboka na yo. Papa yambaye na mboka na yo, apema na kimia. Pweske liwa, eyaki na nzela na moto. Yawe zambe, papa na lola, Jezikide na zaret. Tikete moko na moko abelemi. Tuye kotika nzota mama na kati na lilita, apema na mboka na yo. Tuye na kati na kombo na ukozo nzota mama na mabele, tuzonga pe na kombo na yo. Batela, ezala, ba chofer nyoso. Eza ebaye oyo bako sala travail na ngonga oyo na kabi bonge pay na yo tikete travail le kana kimia e bandeli pe na suka na yango na kombo na bino misato tata mapeli mo santo tele biso baso amen tele bino biso su amen tubete nzambe wana maboko Oh,
photo un peu bonne dans le
Bonjour, bonsoir, babouli nyoso, ya duli atambi TV officiel, c'est qui soit Bibino. Ah, juste wana bonjour nanda vraiment duli atambi. Là s'encourage à zo bedena, à zo singa vraiment, la bino pour s'abonner massivement à la chaîne na YouTube du Atambi TV. Chaîne la bino vraiment vous a vraiment informé à temps réel, 100% news, parce que la duli atambi TV, c'est la radio.